Bonjour, bonsoir, bandeko bandaka papa FTN ya Congo Milolo. Lelo oyo yo tozali dimanche le 4 septembre. Nazongeli bino lisusu na émission na biso ya dimanche à vous. Lelo tokoloba mwa moke kaka makambo ya ba élection parce que kala te to ba élection za kobanda. Donc na décembre 2023 ba élection za kobanda. Donc toko meka kobeta suma moke makambo ya ba rentrée scolaire na mboka na biso ndenge nini eleki bana bazongi to bazongi te. Na pesi mbote mingi na bandeko nyonso tu oyo bafete baniversaire na bango na mois septembre, et puis na bandeko nyonso tu oyo bakufeli bandeko na bango. En tout cas, mes condoléances pour na part ya Congo Milolo, apesi bino nyonso tu. Vous avez courage, nzamba kosunga. Na remercie pe mingi bandeko na ngai mususu oyo baza kokomela ngai, toza kosolola, baza kopesa ngai ba conseil, na pesi bino ba mbote makasi. Place bozali bino moko bomiyebi. Na otanga ba komona bino te. Na kobanda na makambo ya rentrée scolaire, boyebi ke presque mokili mobimba bazongi classe presque. Bamboka mususu nanu ba rentrée salami te, mais en tout cas na 90% na monde bana bazongi classe. Mais problème oyo sa ya biso passe ezali parce que na mboka na biso bana ebele bazongi classe te. Bana ebele bazongi classe te parce que ba syndicaliste mususu bajijaki ke bana bazonga classe te pona mbongo na bango na bazwi te. Ezali na ba prof mususu nanu bazwi mbongo te, baza impayé, ba mois ebele bafutaka bango te. Donc ba décidaki bakei na grève. Donc en tout cas na mboka na biso RDC bana ebele bazongi classe te parce que grève. Parce que makambo ya gratuité et choix nango simba te. Na ba classe moko omona bana 100, 150, 200 élèves. Professeur azaka tamso ye moko impayé, azoya classe na nzala, afutela quelque part. Ko lupango azotia ba menace afuta mbongo. Mbongo ezate aza koya kopesa bana ba cours. Ko ni na malonga opesa bana. Poye moko mutu neza no bien te, ko ni na malonga opesa bana. Yango toujours mon mesano ezali kaka ke gouvernement asala nyonso tu apesa mbongo ya ba travailleurs ya l'État. Bato nzo basaka na l'État fafutaka bango mpona bango bazala bien. Nalandaki video moko boye ya professeur mo azoloba ça fait soki 8 mois 9 mois bafuti ete. Bon muta ndenge mwana siko bafuti ete. Mpona tikabela mwana ba point eza facile. Si mwana yeli mwa mbongo bapesi mwa mbongo moko boye fa kabela mwana ba point. Donc toza koloba ke avenir ya Congo ezali mpona bana biso. Il faut sikoyo gouvernement zwa makambo ya éducation en charge à 100%. Ba école privée baza na bango bien, mais azoba surtout ba école ya l'État. Mais ba école ya l'État pe musu baza na bango bien, bango babonda mosala ba grève.
neti belikia babondeko babosangani baboboto baekole wana malgré tout eza mingi baekole ya basango leta mpe akota na kati baza na bango bien bango nayoki basala grève te parce que bango bazwaka basalaire na bango mwa bien ndenge nayoki me baekole mosusu wana oyo eleki oyo etikali wana baekole ya baleta eza na bakartier na bacommune banini mobulu na kosenga na gouvernement tala makambo ya baprof bapesa bango bambongo na bango ya bambongo baza kosenga te baza kodefa te bazomérite bambongo basala mosala na bango ya koedike bana grâce na bango bana bakokoma bamikondi lobi bana bakokoma mayele lobi avenir ya Congo ezali grâce ya bapapa wana oyo batangisaka bana donc l'état tala likambo ya batata wana bapesa bango bambongo na bango ya bambongo na bango eza niongo te bazomérite bambongo na bango baosala bagrève na bango normal eza badroit na bango eza te botindela bango basoda bana obeta bango so bafimbu babokela bango babombe lacrymogène bakangaka bango bamaltritaka bango te eza badroit na bango bambongo oyo mosusu eza kobima ata mosusu mpona badepute banani oyo basalaka na bango mpe ria na mboka wana bokokata mpe bambongo ya badepute mosusu bokatikati bao bambongo bokamati mbongo wana bopeswa na enseignement en tout cas nasengi na bakonzi ya mboka botala likambo ya baenseignant wana malamu baza kosouffrir vraiment baza kosouffrir déjà bazalaka mal payé déjà basalaire ya malonga bazwaka te bozofuta bango lisusu te bamosusu une année bazwaka salaire te bamosusu 2 ans bamosusu 5 ans bamosusu 8 mois bamosusu ça dépend bayi bambongo na bango ekoma lokola loto jour ya paye so akekotisa mwa carte na ye bwata so bakopesa mbongo tan so bamona mbongo eleki nango te ekoma kaka loto ya mosu ozwi ye mosu ozwi te natiki leta atala vraiment likambo ya baenseignant basoigne bango mpena bien mpona bamotive bango bango nde bazali wana mpona kopesa bana mayele mpona venir ya lobi ezali bana wana dofo tosunga bango leta sunga bango ezali vraiment rôle na yo ya kosunga baenseignant eza kaka baenseignant te eza bamétier oyo mpe baza na leta baza impayé donc mosala mwa leta ezalaki lokwa mosala moko boye mwa garantie moko boye ya mosala mais eza so ndenge wana te mosala leta ekomi mpasi moto akosala na leta aza impayé bamétier na bamama ye mwana na banini baza impayé balelaka ti lelo oyo bobokamwake bato bakufaka mingi na bahôpital ya leta bokamwa te médecin aza impayé amoni bamaladi mibale baye moko aye na mbongo moko aza mpiaka ye sikoyo na ndako atikaki nzala na ndako ata bino mokoyebisa ngai mpe na médecin wana ye moko aye deja hôpital na nzala atiki ndako na ye na nzala mama locataire mpe aozela yafuta mbongo ne na fin du mois na futi te yo ye na hôpital bo atali boye oyo aza na mbongo akopesa ngai oyo aza na mbongo te le choix est clair akozwa mbongo yo oza na mbongo to kokufa yango bato ebe baza kokufa na bahôpital ya leta mpona mbongo eza te donc natiki makambo wana nyonso tu na maboko ya leta ye moko atala yango en tout cas soigner bato ya leta ezala bamédecin na leta ezala baenseignant ezala bamilitaire na biso bapolicier bango nyonso tu en tout cas il faut kosala tu
kozwa mbongo moko boye kosoigne bato wana. Santé na biso eza epai ya bapapa wana, bamédecin wana, sécurité na biso eza epai ya bamilitaire na biso, bapolisier, banani, éducation eza mpona baenseignant. Il faut bato wana bazala bien payé, il faut kosoigne bango bien. Bazali très très important na mboka na biso. Natiki makambo wana, et puis po ana bosana te, pe ya sonam na papa Kwedi, po ate kotika biso, bango penza bazali vraiment ozomona papa wana so aza na théâtre, ozo sentir vraiment que aza ko éduquer masse papa Kwedi, pe ya sonam. Komo Milolo, en tout cas, abosani papa wana te. Papa atika biso ba bon souvenir ya malonga ya malamu. Ba théâtre nyonso tout basala tanga théâtre de chez nous ya kala, basala ba théâtre nyonso ya kitoko. Bango basala ba théâtre ya kitoko. Neti mwana ntusu esilaka te, mwana ntusu théâtre mwana ntusu atotia yango lelo oyo otala yango banoseka kaka. Si bamboka ezalaka bie bapapa wana lelo ba riche, ba icône. Mais mboka na biso boyebi kaka. Ba artiste comédien bakoma mamandia. Faut bakenda kosengaka mbongo quelque part, so aza maladi, faut akendaka basala ye papier, akende quelque part, azwa moins soin, banini eza mabe te, kosalisa eza mabe te. Na oyebi te eza mabe nde bakendaka basalisaka bango na bato bazala mwa moyen, eza mabe te. Mais soki système ya mboka ezalaki bien, bapapa wana balinga bazala ba retraite na bango ya bien, basalaire na bango ya bien, balinga mpe bavivre bien na bana na bango, na bafamille na bango, na bakoko na bango. Donc wana ezali mpona makambo ya papa Kwedi. Molimo na ye pema na kimia. Tokota na sujet ya makambo carte électeur. Mamba carte électeur, boyebi système antanga yo bana mamba carte électeur. Style l'autre za ba carte d'identité. Le carte électeur remplace la carte d'identité. Donc carte d'identité na biso comme carte électeur. Autant moi na RDC pour ça kangyo na nzela, ou là tout nos carte d'identité, ou tout nos carte électeur. De comment identité na biso. Mais nazosenga na l'État bosala makasi botia ba carte d'identité na mboka wana po eza soni. Po ezali soni mboka oyo ezanga carte d'identité ezali mboka moko za ko exister te. Carte d'identité ezali identité ya mutu, ezali pona ko identifier mutu avandaka wapi, auti wapi, abotami wapi, akoli wapi, famille na ye wapi, bokoyeba ye bien. Tango ya Mobutu tozali ba carte d'identité na biso bama ya pondu, tout le monde ayebi yango. Ate ezalaki nango ya ndenge ya ezali nango ya ndenge ya French, mais ezalaki quand même. Moi, carte d'identité, on est quand même. Maya Pondo, est quand même. Si quoi, carte d'identité, comme la carte électeur, même de remplacer la carte d'identité. Donc, il y a un système où tu vois, mboka, dans les pays riches, Congo, za munene, mbongo ezali. Ezali biloko bonko, tant on a 5 ans. Il y a un mandat na yo 5 ans on a un mandat yo président banda déjà makamba ba recensement banda déjà ko identifier ba bana ya mboka banda déjà ko pesa bango ba carte d'identité na bango bazana na carte électeur de loko mususu carte électeur ezaka pona ba élection carte électeur oza te ke oza carte électeur so votaka na yo déjà pourtant mona na ngokaka
otambola na ngokaka otambola na ngokaka partout mbula na mbula te eza soni siko awa wa élection eza mpe kala te na décembre 2023 élection akala te awa nayebi te soki enrôlement ngo soki ebandi nazoka fo ebanda na bajanvier bamosusu fo ebanda na kaka na année oyo 2022 vers la fin nayebi te est-ce que bato nyonso to bazwa carte d'identité wana carte électeur wana bato nyonso to bakozwa yango bato nyonso to bakovote soki élection mo pene kozala or que soki bino bapolitisien bolise bokende na baélection na bino ngai andima mambo ya élection te mais bapolitisien balingi élection ezali bajeu démocratique. Est-ce que vraiment ti lelo bino bana opposition est-ce que vous fongoli miso mpona bacarte électeur wana enrôlement ngo kobandaka toyebi te tozwa kaka bamosusu na année oyo bamosusu na janvier 2023 élection ya kala te na 2023 décembre 2023 donc c'est le moment ya kobanda deja soki okosala baenrôlement ya bato koidentifie bato kopesa mo bacarte bazala nango déjà prêt. Est-ce que tout le monde a la carte? Est-ce que les Congolais ont bazali libanda bako voter? Premièrement, on a un RDC. Dans les pays comme Mali, Sénégal, Guinée, Tchad, les pays surtout, Maliens par exemple, Maliens, partout place à Zali, à aucun de voter pour les droits naïfs. Il y a biso ba Congolais za kata msuka kaka na Congo kaka. Ba Congo baza na Brazzaville ba votaka te, ba Congo baza na Angola ba votaka te. Congolais azali partout di banda ya Congo ba votaka te. Eza mabe. Na bandi mbala o papa Kadima ozo kanga yemi osimi ba semi. Boko enrôler tout le monde. Ba ambassade ezali, ba consulat ezali. Place Congolais, place Azali, il faut se sentir qu'il va se sentir utile, place Azali. Les Congolais vont voter. Il faut pas savoir possibilité de voter. Qu'il ne passe à Azali, soit dans le Sénégal, avec une ambassade na biso, AGP carte électeur na ye, jour il y a l'élection, à qui peut voter dans cette ambassade. Ou bien atindi bulletin par la voie postale, atindi ndenge bosa système par na éviter ceux qui ont qu'elle sur place, ceux qui ont voté en ligne, atindi no ni na éviter. Mais Congolais yo sur place il faut voter, ils ont droit na ye. Ba Congolais o balingi élection, faut pas voter, mais ça mo possibilité ba voter. Donc, en tout cas, on a bakondi ya mboka, basala makasi. Président oyo akozwa mandat na 2023, asala makasi. Basala recensement ya bakongolais, na osenga pensa recensement ya bakongolais nyonso. A identifier bakongolais nyonso tout. Bapesa bango ba carte identité. Atala makambo ya l'État, misala ya l'État. Abakisela bango ba salaire. Ba senya bazwa mbongo na bango ya bien, ba médecin ya l'État bazwa mbongo na bango ya bien, ba professeur oyo bazana ya l'État bazwa mbongo na bango ya bien, ba militaire bazwa mbongo na bango ya bien, ba policier bazwa mbongo na bango ya bien. Bandeko musu basala na ba commune bazwa pe mbongo na bango ya bien. Pona ba commune wana bazwa ka mbongo ya bourgmestre ndenge la vuela na moi staff na ye. Oh to batika na basibata CC wana ba bureau wana bazwa ba mbongo te.
à part kopa oteka mwa papier mwa nini oui kopa te mwa mutu mwa aza na besoin mokanda oui mais na salaire boye baza na salaire ya malonga te mpo na lelo natiki bino na émission ya biso ya dimanche à vous lelo tozalaki dimanche le 4 septembre natiki bino na bafamille na bino bopartage boaime bosabone massivement moto alinga retrouve ngai ke na Facebook na ngai Congo Milolo, na Instagram Congo espace Milolo pareil, na message okomela ngai walinga komela ngai na mail na ngai komela Congo Milolo @gmail.com komeli ngai so oza makambo kotuna oza basujet ya koyebisa ngai na loba oza peut-être na poso osala mwa publicité na yo moko boye olingi oza na maison na yo moko boye nalekisa yango na chaîne na nga eza nango na problème te okomeli ngai na orépondre tokosola kitoko natiki bino bon dimanche na famille na bino au revoir bye bye ciao